Biso tolo Sara mito moko no namona te. Sara wuti koyebisa biso kala te ake avoyagea na Ana. Lokuta basérie basoye na nene ya Sara asala live mobimba, alobi ke nga na internet oyo, camarade na nga ka I am strong, camarade na nga ka Ana. Est ce que bino boyebi ke nga na Ana tokenda bavoyage ya bachine? Mais tobetela bino te mposa bavoyage ya business. Nga na esalaki momo lobi no na yosala video na bi okosi, Ana akenda ya Chine te. Donc alingaka ya kokosa biso. Nga camarade nange ezalaka Ana. Nana tala live wana te, bato tu batala live wana. Sara ya camarade na nga ka Ana I am strong, tokenda nde bavoyage ya bachine. Nga momo lobi no na yebisa kokosi yo, kenda voyage ya Chine na Ana wapi? Bino boke voyage ya Chine na Ana, bokanga foto te. Boye lokuta boye koma chéri mito. Lelo Ana akomi Ana ya koyoka, ya koyoka andi yo Ana yo komona. Lelo ekomi yo Ana yo komona Luna. Luna supporter na bamoma omoni nde tozalaka boye. Nakoki jamais kokabwana na camarade na nga oyo azalaka na nga na bamoma guerre, na bamoma dépaysé, bamoma difficile, bamoma oyo nazalaki nga moko. Camarade oyo abundela nga, nakoki jamais kolâcher si vite. Il faut nazala ndoki. Soki problème eye, il faut nasoigner na privé, mpo nayebi ke na bamoma moko boye nazalaki na baguerre, bato bazalaki ebele, mais ye ase porter garant akotela nga, ye ase porter garant ase ridiculiser pour moi, ye ase porter garant. Donc moto abongo, même si adérailler, asali erreur, il faut tozala na motu. Osiliki, mais silika na privé, na public te. Bokodiscuter na public ou bien ozongisa na public, na privé bosololi, parce que conscience na biso faut esalaka. Ah, masa na nga na époque tel abundelanga, masa na nga na époque tel abibimisaka, se porta garant, masa na nga na époque tel abimanga, azwa kokoloba te. Babiloko wana faut ezala biso na motu to abanyama te. En fait, nolâcher ka boye mpo na bato nayebi bango te, mpo na bato namona bango ka nde baomata boye. Eyaka na oswana camarade na nga na privé, bato baomata bazala wapi? Donc mpo na bino nakoboya mutu na nga te oyo akotelanga bamoments difficile. C'est comme ça bato bavivaka. Mais yo Sara, baninga bakotelo na moment esaka, obalukeli bango. Tu crois vraiment que oza la bienvenue quelque part? Oza vraiment la bienvenue? Yo komi nyamekila na réseaux sociaux. Comment yo umela na bato te? Tout le monde est mauvais chez toi. Pourquoi yo umela na bato te? Donc Luna wana oloba na biso ke nga lelo so na bino abeba na bato tu, me nauti kobeba na Luna te. Nga nasokolaka na Luna, ngai naliaka na Luna, nabelaka Luna akelukela nga kisi. E Sara, oza ndoki e. Nabelaka Luna akelukela nga kisi, nasokolaka na Luna, nazalaka navandi, Luna akelukela nga eloko ya kolia. Lelo Luna wana yo okrachele na tele. Yo ovivre na nani? Yo moto aza na mama leki te, aza na tante te, avivaka ye moko. Moto abwaka propre enfant na ye. Bino bokasi so bokangami na ye, bino nde bozala bien. Luna ozwi. Comment une mère peut faire des émissions, plusieurs émissions, pour rejeter son propre fils? Une mère oyo amemi grossesse pendant 9 mois devant tout le monde, andima abwaka mwana na ye. Puis bino tonke bamère, bino baluna na bambolombolo ya Sara, bondima bokotela Sara na eta wana. Bozomeme na chemin moko boye, akocomprendre jamais baerreur na ye. Bino nyonso bozokotela Sara oyo Sara bengani bino lelo. Est ce que bokoka kobwaka bana na bino? Bokoka kobwaka bana ya bandeko na bino? Soki bana na bino na ndako basali bino mabe, boyaka na ngo na live. Bino bato tu bozokotela Sara na makambo ya Enok, soki na bandako na bino bana na bino bagafe to basali mabe, est ce que boyaka nango na balive? Bobombaka toujours butakala ya bana na bino. Idem, même moi, naoyo obeta mabe ya Promedi na tele te, ni ya Gastoni, ni ya Kelvin Lukoki, mwana grande sœur na nga, mwana ya ndeko na nga. Naoyo obeta bino live na ye ndenge nini? Ebandi ndenge nini? Peu importe asali mabe, nayo boye na TV te. Grace Pemba na boye na TV, Amanda na boye na TV, Cecilie na Madeleine na boye bo na TV, Kelvin na boye na TV. Faut nazala liboma, naza ndoki? Il faut nazala liboma? Sikoyo oyo nga mona sumbi, donc naboyi Presela na TV, ngai naboyi Guerin na TV, naboyi Divine na TV. Faut nazala na kindoki en fait. Sikoyo bino bato bozotambola na Sara, une mère oyo abwaki mwana na ye, bomoi nde abengani bino, bomoi nde asali bino, bozwi. Sara aza invivable, okufa, aza akola traumatisé ya na bango depuis adévierger na papa nde alala ye na nde abotela mibali mwana moko, mibali mibale, motu edoka. Lelo aye na sujet lokuta o Kofi atindaki Armstrong ake kopiéger Ferre. C'est du mensonge, pire mensonge, eza lokuta. Nga na kodémentir yango, nalingaka Kofi te, mais na place ya i toloba i mokolo nini Kofi akotinda Armstrong akende kopiéger Ferre? Na nde toyebi Vierambo alinga niarbu, Vierambo alula basi bongo, ata likangu na ye akokokabola likangu na mutu te, ata likangu akabolaka likangu na mutu te ye, ata likangu 55e bureau akabolaka ye na mutu te. Yo Sara, lokuta o mpo ozoswana na Armstrong lelo ye o te Armstrong ndenge aza bongo, Kofi atinda ye apiéger Ferre. Yo Ferre ye mo abengaki shetani, ye mo abengaki shetani. Soki deja mwasi ozoya mpo piéger ye, bato wana bamonaka tovivaka na bato mo bakozala bapape, balati banzambala, batei na baéglise, baleki bapasteur na onction ya spiritualité ya mabe. Ndenge omona bango bongo, mwasi aya tika makambo. Benita nyonso makambo mosusu na yo bloquer opamba. Benita na otia na suka nyonso makambo eza très important. Boni boye ko boya kotia deso na balive. Donc Armstrong aza na pouvoir nini oyo Kofi akotinda ye akende kopiéger Ferre? Ebele basi ya kitoko baza na Poto, ebele basi ya kitoko. Yo bayebi so Ferre alingaka basi ya mwindu, alingaka no Ferre alingaka ne basi ya mwindu te. Ferre mpo piéger, faut lukele mwasi ya pembe, mwasi ya mwindu. Sara otape akote, okosi. Ferre mpo piéger ye, il faut zwile mwasi atiaka tioko makasi, ye atombaka na tioko. Ferre mpo alingi, faut tia tioko, opakola savon molato. Nde mikolo oyo nazopakola na nga gommage na ngai ya makala wana euti Kisasa wa 25 $. Ferre mpo azala tire, aluka yo, amona na motu boye na TV, aluki biso nyonso, toyebi bavie na biso, toyebi bagu ya bavie na biso tu ya TV. Armstrong, Sara okosi. Mpo Ferre mpo bapiéger pa Kofi, Kofi akotindela ye métisse, Kofi akotindela ye fille ya tioko. Ferre alingaka mwasi ya pembe, misisa vert ezomonana. Ferre alingaka bamétisse, alingaka basi batya tioko na bakentos ezomonana te. Okosi Sara, oza nini eloko ya koloba te? Okosi. Okofi atindaki Armstrong wapi? Oyo Kofi akotinda oyo adikosi wana ya mwindo, elongi mabe bongo lokola libolongo geno akoka. Armstrong elongi mabe bongo, apena mwasi oyo bakotinda mission mpa mutu. Yo mona Kofi yango kizengi yo mpo Kofi yango alala o te yo mpenza. Yo mona vera mo lokwa tomankake na TV nyonso, tomankake mpo aza makangu na biso ti. Yo mona so tomanka pa ata bulei, omona so tomanka Papa Wemba, tomankaka ye mpo aza makangu na biso. Na ye mpe Kofi azangaka te audio mpa Armstrong. Boni bilobi ya loka mbwa alie safa boye ko yo mpe mosu Kofi. Donc yo kovanda nie te, ozodraguer mwasi, osilisi maloba nyonso na telefone. Est-ce lelo mpenza Kofi osala snap te? Kofi 70 ans mabe yo 75 ans na yo mutakala no ekobima alire tookendele 75 ans. Kofi mutakala no ekobima. Osi omona osali miziki na jeunesse mobimba, na 75 ans bapublier mutakala. Vierambo ti atika miziki, bakopublier mutakala. Tozalia olingi kopesa litoi Kibokolo News na mutu nyonso, kosola na batelefone, babimisaka baaudio na oyo. Tata mokolo boye, so abi audio ya Héritier, ça se comprend, audio ya Fabrigas, ça se comprend, audio ya Déplique, ça se comprend, mais ya tata mokolo lokola yo na âge no, audio no ezocirculer na makambo, ozodraguer mwasi, ozolela buzz na internet. Donc Kofi ayemba ba V12, bapapa plus, azoluka buzz na 21e siècle. Donc ndenge ozala na kovo na wana ya sidi, bosala buzz te, opesi ye bizu oyo bakotia na internet, ezozwa te. Donc yo makambo nyonso ozosala ezosimba te. Opesa Sindi bizu, ezozwa te. Oleka okomi émission ya kobinela nga na likolo ya podium, bainternet bazwa. Verambo, yo olinga nde na finga komoi depuis nayoki audio na olinga so ofingo te, nzoka ezala bajeune osepelaka bongo. Depuis nayokaki ka audio na yo, nabi tata oyo. Yongo ata na finge ndenge nyonso, esoka nango ye te. Donc mpo na ye, ngai nakoma kozongisa na actualité, nakoma kozongisa na miniature. Nasepeli na audio. Olobi te oyaka omata na podium, ba TikTok ekozwa bakolobela. Donc yo tika na finga ko boye, osepeli yango tinda batumbola nga ko. Donc vi akom ayeba motema na nga, ayebi ke so atumboli nga na oyo ofinga ye, nzoka esalaka nango ye bien. Donc Were mokolo bongo, audio ya Were ebimi te. Jibe mokolo bongo, audio ebimi te. Manda Chante mokolo bongo, audio. Mais ya tata oyo o ex ya ndenge nini? Nazwa na nga ba ex, mais tata oyo asopanga mpenza na mokili. Donc ba ex nyonso ya Kofi, toza na ngala esila biso. Donc tozwa ex moko ya zoba zoba, ex moko asopaka biso kaka. Donc ozwa no ba ex, mais ex oyo asopa biso lokwa Kofi aza te. Tata moko oza ta sugar daddy, okabela no biso na kuzu, mais nzoka donc yoko ozwi na Sindi meki ndumba ezosila te. Ozolela bolingo mpa elongi mabe oyo mpo kosala base eloko nini? Olingo mpo olale te. Ozalaki na Belgique na tantine na biso ya journaliste ya poto a sala na biso mwa journaliste ya poto a olalaki ye pe te. Bolala mbetu hotel ti ntongo, olala ye pe te. Eloko yango mpe ekóma nango fatigue. Eloko nini olingi basi osala na bango mpe eloko te? Okomaka so okenda basi na hotel, bamateli mateli yo, bapesipesi yo babizu, basali yo basison, bafibifibi yo, olalaka no mpe bango te. Likambo nini okoki kolala na 3 4 mbwasi kaka kosala Belgique? Akanga 4 chambre, atia 4 petit. Sindi azoyemba na podium, baencadre 4 filles, bakotela bachambre, alala bango te. Aloni bango te, apase kaka tana oyo apase tana. Makambo wana esila vika mombwasi akufa, lopango etikala kaka kombo chien méchant. Bilo omona Kofi atia so bapapier hygiénique na bapoche, atia so bapapier hygiénique, abanda komela bankoro banini, kotia bankoro, komela bakita mata banini, boma mama bamondongo bamopidi, mélange ya matungulu kuna ve papier hygiénique esila, atia so bapapier hygiénique te, parce que aboosta nzoto trop, nzoto elemba. Kala ezalaka so Kofi azobima, asala clip, abima, bapapier hygiénique na bapoche mpo ezipa liboso. Lelo bomona su papier hygiénique akoma ni normal, atia ne su papier hygiénique te. Kala ezalaka so azoya ya tala bapapier ebele na bapoche kaka hi, azobomba ngibi ekitaka te, azalaka debout, hiya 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 hiya, Mobutu Seseseko hiya Mobutu alala, abooste tema nzoto makasi, nzoto eboyi bapapier hygiénique ezalaka so na bapoche te. Akoma nde so azotambola, bapoche ne plat, makambo mpe te, kibokolo nyonso koseka te. Ale mutu abongo aolela yemstrong. Kofi yobi kosopa bato franchement, eh? Ah! Ozoke kolingela bato na suka, okelingela biso Ayemstrong, Fivete pana obi Fivete aza Fivete mpe okotemisa na Ayemstrong ta bambanda toyebana na biso. Fivete mwasi kitoko, okotemisa na Ayemstrong te. Mponi okitisi biso ntina niveau Ayemstrong? Mponi osali bongo? Mponi okitisi biso makasi bongo? Tosepeli ete tobengani conférence, toyebi oza motema mabe. Donc yo, ah, Nzambe na nga. Donc so okoki kokokisa na Fivete na Ayemstrong, tala Fivete mopende kitoko, esi okokokisa mpena Fivete ndenge alataka na ye na kini, ata alata bachino ne premier qualité, kitoko, abeti mpena ceinture ne saki na ye Gucci, makambo tu oke kokutisa bafivete babiso ba. Yo oza motema mabe ya papa oyo, oza motema mabe, kosila no kitoko te. Ah, po mpo obeta loso ngibi te, yango wana aye mpe lelo Kofi atindaki soki apiéger Ferre mpoka abata Ferre, baya kokotela ye, bafinga Kofi. Sara, bima na makambo ya musicien ko oyebi osala analyse musicale te. Bima na yo, bakolia yo pamba. Mwana, bima kuna, bakoya kolia yo na makambo oyebi te. Bima, baza na badate na bango, baza na bakosila na bango, baza na bakanda na bango, bakoya kolia yo pamba. Mwana, tika baanalyse epola wana ya bamusicien. Oyebi ozokota autoroute na velo, bamusicien baza na bakanda, banerf eza tandi. Fally atias double Stade de France, bakoma kanda kanda. Bakoya kokiti soki okiti na lokola g bakoma na bakanda ya bavie wana, bamisio ezomonana. Fally babala bango double Stade de France wana, esukisa bango motema, bakoma lokola na barage, bakoya kolia opamba. Baza na bakanda ya bamusicien. Mona bango, tala expression faciale na bango, omona nde bazala na bakanda. Emo abimisi elongi ya tristesse, emo abimisi elongi ya colère. Bazala so à l'aise te, fufu ekitaka te, badobaka su bien te. Banda double Stade de France etelema, balingaka date ane eleka, bazonga na vie normale. Bamusicien ozomonana balalaka, balali boye. Toadaya na juin te, toana na juin te, da toleki mai te, mposa kolala mwasi esili ye. Non, toleki mai te, mposa koseka esili ye. Akozala azolepa na biloko ya posa, ayebisi mwasi: "Lambelanga pondu, tumba monganja." Sinzi mpe alambi pondu, atumbi mpe monganja. Mais Koffi akatika likwite liboso ya mibale, aréfléchir kaka Fally obeta double Stade de France, apeti esili nango, ye ameli bawiski na ye, elangwisi, alali na ye. Mposa toleka kaka mai, tokóma juin nde bavivaka bongo. Sara bima kuna, bakolia, baa na kanda, bato na baa na rage. Bamusicien congolais baa na kanda, baa na elongi ya tristesse, baa na bakanda na bango. Fally akomi producteur, aproduire René Soso Pembe, azwili bango 40 visa. Groupe Mabele Elise ezo ya kobeta na Poto na production ya Fally. Place baoloba main noire, Fally azwi 40 visa nyonso to. Bamusicien baa na bakanda. Omona Innoss'B eleki na tvo, main noire, main noire eza te, baa na bakanda. Alors yo soki ekota polémique na bango ero ta basara etali yo, bakododa oti mposa. Sara eza bagola, bake kotia ye poids. Koffi da asengi Ferre pardon, asala ye video, asengi pardon, abi achange ne date mpo obeta na ye mpe stade yango te. Fally moto abandaki yango, abeta na yango. Fally de alobaki yango, ya ye awelisi Koffi abeta ne stade wana te, alingaki kaka mbuye Ferre et puis abeta ne te. Aye susu asengi Ferre pardon. Yo mwana moto achange date na journée moko, lukuta. Sikoyo Sara, ovanda na banani na lokuta oyo oza nango? Yo kovanda na banani? Une femme nabi Sara, yo nga eyinda kaka, mais moto asala yo na internet eza eyinda kaka ti sa toyebi te. Moto asala yo na internet eza eyinda kaka. Non, namona mwasi ya motema mabe boye te. Aswanaka kaka na bapage na makambo oyo bapage esaleli yo, basoutenir yo na makambo ya Enoke, mais yo oza invivable. Yo ofinga eyinda, mais obandaka pa eyinda. Talaka moto aza sérieuse te, aza na kindumba ti ya bapage problématique, ntina bapage. Yo osalaka ebakitisa Moluba Delix, osalaka ebakitisa eyinda kaka. Talaka, okuta biso na internet, Congo Fort Puissance, toswanaka na biso, mais tokitisaka bapage ya bato te. Okuta biso na internet, makambo ya kokitisa bapage toyebi te. Moto aye na makambo idée ya kokitisa bapage ezala nao présent Anse Luzolo, motema mabe. Moto ya liboso aye na makambo wana, présent Anse Luzolo, alingi kotumbola bato, mais akoka injure te. Ande moka na Saratola balingi koprovoquer bato, balingi kosala bato buzoba, mais balingaka te bato bazongisela bango réponse. Moto aye na makambo no ya liboso, président Anse Luzolo, motema mabe, ayela biso désordre na réseaux sociaux. Tozalaka na biso bien, kofingama na biso eza succès na biso, eza game na biso. Yo oza moto ya maboke, Fally osuka kaka kuna. Moto aya na bacopyright, Anse Luzolo. Sikoyo lelo Sara, yo okitisa eyinda. Sara, tolamuka, Moluba de Luxe wana il faut ka existe te. Ale bango mpe na kanda wana bazongisela bakibokolo mpo na yo nde bakibokolo wana bazala bani mpo na yo. Leader de news wana azala bani mpo na yo. Barando vérité, mwana banani, batutu wana omonaka babilokos balala bamatala mpo na yo. Lelo yo oza moto oloba na bapage polémique oyo basutena yo, oyo bapeki bokolo dimanga na okitiso. Oza peureuse, okokaka te baloba no vérité. Yo modèle ofingaka bato na réseaux sociaux na bamama na bango na bana na bango, mpo andi bato wana bayaka na rage oyo oyaka nango te, mpo monake eswa ya biso te. Mais yo so batouche yo kaka, il faut swa yo. Ntango ndimi internet, ndima nyonso en fait, na lokuta na vérité, ndima nyonso, mpo bakoselo makambo. Bato mosusu omona nde na abone na trois parcelles, lokuta, na 2 parcelles na mboka, ata ya ndambu baza nango te. Ata ya katikati ya pa andimi kasa nde matalana. Siko biso moto ane na réseaux sociaux, tokosupporte lokuta na ye ti. Moto mosusu akoya: nga naa na 9 parcelle, nga naa na parcelle na mboka. Aza ta na mabele ya katikati te, aza ta na livre parcelle, aza na eloko te. Mais lokola boya na réseaux sociaux, bosupporte lokuta na ye. Yo oyebi ke akosi na ye okuna. Soki ondima, ndimi, mais yo oyebi ke ah, nga na maîtresse petit to akosa. Boni lokuta boye ekosaka? Nakokitisa kibokolo do yo lokola kibokolo akabwana na yo. Susu na ezaka kibokolo azala te. O kibokolo, ngai nasengela mbongo mpo bapage te. Ngai na yo Sara okenda kokosa kosenga mbongo, yo na bakibokolo. Yo nde oza moyibi. Yo olia bakibokolo mbongo ya mama Lajoi Kabelo. Yo nde olia bango mbongo, oza moyibi. Yo oyebeke bakibokolo bazalaki bani, bauti kozonga, il faut bazala ngo na renfort, bazwi contrat. Yo okenda kolia bango ba 100 euro, 100 euro, 100 euro ya likolo, soki 150, 150. Olia bango mbongo ya moyibi mpe mama la joie. Jour bango bazalaka bani, yo touti no na appel conférence, oke kosa kuna mpa bamama la joie ke o baza bongo, fo bazongisa bapage na bango, esenga mbongo, bapesa mbongo mpo yo oza na moto azongisa bapage na bango. Na ntango nayoki kaka nouvelle, nabi pas question, mbongo ya te. Nabi bopesa mbongo pourquoi? Mbongo Sara azosenga bino, touti da appel conférence, bapage ezozonga, bambongo da baza nango, basi bakodise, bosomba bapage. Donc mbongo bopesa Sara, akomela bino kwa da. Sara oliebaki bokolo mbongo mpo nini? Oyebisa bakibokolo te ke bafuti bango mbongo na bango ya contrat autant. Olia leader de news mbongo, olia kibokolo mbongo, olia rando vérité mbongo, olia lido news mbongo, olia matalana mbongo. Ngam nafuta bango cash na prix na bango oyo basengaka. Nga Jael nafuta bango cash. Yo tikala kofuta bango cash te, otikala kofuta bango cash te. Elo nini obengake nasuka osunga bango na nini? Mpo yo oyiba bango mbongo. Yo kaka moke moke osinali bapage. Ngai moko otindeli nga copyright na page na nga ya Facebook. Lâche que tu es, modèle oyo ofinga nga na vie, yo kotinda nga copyright. Yo finga nga so oli na signale bavideo na nga nyonso eya na page no. Frère na nga alinga akangiso TikTok na Facebook na bavideo na nga tu otya ya bamayo de bain depuis toya Poto. Frère na nga moto asimbela nga Facebook, aza na Afrique du Sud. Abi Sara to latindeli o copyright mpo na foto na ye, il faut tozongisele bafoto, tozongisela ye, basignale yo, basignale bafoto na nga tout eya na page na yo ya bamayo de bain nyonso ya bilongi na nga banda na YouTube na yo, baminiature na nga nyonso, ntina Facebook na yo, ntina TikTok. Ngamu nayebisa ye: biso so osali bongo, bomi biso, parce que biso tolingaka succès, tozala na besoin ya elongi na nga ezala partout. Soki osignale yango na YouTube na ye, Facebook na ye, elongi na nga, obomi ye, parce que oboma na nga elongi na nga nde eza bongo. Pour moi eza succès, mais yo okokaka bongo te. Yo ozwa elongi no, okenda kosignale na page na nga parce que oza lâche. Tosa grand tala, frère na nga aza mama na informaticien, osa blague te. So abi akango TikTok no lelo, akango YouTube lelo, Sara okanga ngo lelo na baminiature na nga eza wana. Soki abi akanga ngo lelo na tous les miniatures na nga eza depuis toya Poto, obanda kotianga na mayo debe si lelo. Soki abi asignale elongi na nga banda na YouTube na yo, toye na TikTok, Sara ozala bani na journée moko. Babannir yo YouTube, babannir yo Facebook. Talaka, frère na ngai akopera na basud africain. So oyebi aza mayele, asalaka mpe basud africain, babengaki le génie. Donc soki nayobi naleliso na elongi na nga eza na YouTube no, YouTube no ezala bloqué mpo na bafoto na nga tout ezala pa na yo. Osala eloko te. Kaka ye moto abenga nga, abisaka tola atindeli yo copyright na Facebook mpo na foto na bafoto na ye. Abi me aza drôle na bafoto na yo nyonso eza na YouTube na ye ya miniature, ntina TikTok. So tobi tobannir ye lelo, babannir ye, peu importe afutaka soki mpo todéclare elongi na yo, aosambwa. Ngamu natika yo, ngamu natika yo mpo ya na nga atangi na Afrique du Sud, aza mayele. Saka okoma te na cheville te, ayebi informatique lokola diable. Ayebi taka moto apesi nga, nayeba kutu teke bafoto na nga ezala na YouTube. No, nga kutu natiaka te, mais abimisela nga combien de fois, nombre de fois yo otianga na miniature na YouTube. Nga mpenza mobimba sikoyo oyebisanga ya bongo na memo likolo. Yoka, bino bokasa bato bavanda babatami baa bayuma. Bino bokasa nde tovandi mpe bato basimbela biso bapage te. Ah, saka bino bokasa nde tozala boye, toza na bato mayele te pembeni biso tu. Toza na internet, faut tozala na bato batimba, faut tozala na bato mayele, faut tozala na baesprit. Soki omeki, toyebi ke soki asignale yo mpe sala boye, so na bino akangiso YouTube na elongi na ngo eza na baminiature no, okanga YouTube, okanga ngo. Donc fe zala kuna, yuma aza te, yuma aza te. Donc garde bani comme soki ozokoka mafinga te, bima na TikTok, kende kibokolo kwa mwa okitisa page no. O Sara, nga kibokolo atya moto aofinga nga lokwa na agl show, esprit ebele omona nga jamais na ovanda fingi ye. Nga afandaka boye, kibokolo atie moto aofinga nga baseri, yo ofinga nga, bosangani na boyi na yo wana. Kibokolo azotyanga te baseri, yo osangani na boyi no wana, baboyi no olongoli baseri, bozofinga nga baseri ya makambo bawarrior. Kibokolo azotyanga te, ata na fingi bazotyanga kaka moluba delix, bazotyanga ka eyinda na moluba. Kibokolo azotyanga te, rando vérité akotyanga mokie. Ezalaki kaka yo moto okanga ye, bango nyonso toyebeke yo moto omanipule bango, yo moto okangaki kuna, batiaka nga te. Me nazala otalaka na bibaki bokolo, bayebi yo te, bayebi yo te. Un jour bakoyeba yo so oza nani. Nga navandaka boye, rando vérité atie moto aofinga nga, elakisi te ke faut nayina rando, parce que je suis passé na banc de l'école, nayebi ke eza cope na ye, eza page na ye, ekendaka na game ya bongo, ekendaka bongo. Akotiaka kaka ngai, ngai, ngai te. Lokola eza page ya rando, il faut atya mpe bato baofinga nga, mais eleka nde annexe te, parce que aza mutu na nga. Mais soki na kaka mutu mo afingi nde nga normal, ake na ndenge soki na bakati te, afingi tata na nga te, mama na nga te, ake na toke nango na rando nde ekendaka te. Esi ozomonanga na yo olela na TV, kibokola asali nga boye, po ani nakobani bapage na bango, elakisaka oza lâche. En fait oza lâche. Nga nakangaka bapage te, nga ata nasolisako bien. So oza mutu na nga, na oyebi soki mama page faut eza booste, faut tiaka nga. So moto afingi ndenge likolo likolo, aa na posa akota na page, tia na oye. Et puis nango kutu teke eko kotya mutu te, nango tele teke otie mutu tel, yango esala teke nga nayina ye. Mpo ani? Parce que naza esprit na vedette. Yo soki biloko wana okoka yango te, nakokanga bapage na bino, ebimisako mama na yuma toro, elakisaka tokangi yo clé bowa taka kibokola, tiaka yo te. Okosignale elongi ya Enok, okosignale elongi ya Enok mpo nete elongi no te, okosignale elongi ya mwana oyo obwaka. Donc Enok akokoma mwana nyonso olingi osignale ka elongi na ye, batiaka na bapage te, batiaka Enok, batiaka yo te. Ezoswa yo nano, eswi yo te, yo okomi na suka nakobania kibokolo. Yo na kibokolo na aluka moninga, yo moto oluka kibokolo, kibokolo aluka yo te. Ozalaka mpe eyinda kaka, okóma mpa kibokolo ndeni. Ozalaka mpe eyinda kaka, okóma mpa kibokolo ndeni. Yokanisa ndenge ovanda na kiti, oloba na bakibokolo na bamatana na barando, batiaka yo te na balido baa bayuma. Donc ndenge yo ovandaka na kiti, oye olobi ke botiaka nga lisusu te, bafani na ngai bosalelaka bapage bino mo boposta nga. Depuis osengaka bafani nango ya yo invisible basala bapage batiaka yo, we fan oye ose retrouve ke ozalaka no autorité morale te, ose retrouve ke ozalaka no leader ya mutu te, et puis oza na bafane oyo bakoki kosalela makambo te. Mwa loyenge wana na mwa succès bakibokolo bazopesa, okomeka likambo ke na bafane na ngai ebele, obosani ke bafane wana eza bakibokolo, mpo bakibokolo bazotya yo, mpo bakibokolo bazotya yo yango. Kasi soki okomi na succès, o botyaka nga lisusu te, na bafane na nga oyo babanda kotyanga, bafane na nga partir ya lelo bosala bapage TikTok. Yo oza na monopole oloba mpe bafane bayoki. Sara, na okomi na niveau wana te, na okomi na niveau ya Mobutu, na okomi na niveau wana te ya koloba bafane bayoki basali. Na okomi, talaka Luna alongwe, nano okomi na niveau wana te. Talaka Luna alongwe, Luna ye kosala no droit de réponse na TV, parce que oza eloko te, oza mopepe, oza mokinza, na okomi na mpifo te. Oyo bafani na nga bosala bapage botyaka nga, ti lelo we fan ata moko asalela page TikTok. Okabwani tuna leader de news, bozala kanda afinganga sans raison. Kanda afingaka sa toswana, aswana nga na telefone, toswani makambo ya kabelo ya sans problème. Sa namonaka moto abalukelanga koma ofinga nga mpo na yo. Sara, bino bokokabwana te, fo bozala bino, il faut bozala ensemble, bokokabwana te. Donc loyenge nyonso ozosala bapage, botyaka nga te. Yokanisi oza danger, yo oza moto, oza invivable, oza invivable. Sikoyo bakabwana oyo ekomi su problème. Osengaki mbongo to te? Andi apesaki yo mbongo to te? Moyibi, Andi apesaki yo mbongo to te? Lokoso, pauvre fille, azanga boutique, fille ya mito baridonga Versace ti lelo ekomi chocolat pene esali te, olongola te. Ozwaki barideau na Versace, tobaya yango, barideau ya chocolat wana ezalaka deux couleur, tolembi, olongola te. Mama, rideau kochange te. Moyibi, mito, pauvre fille, yoko makele ebele. Et puis ya Benita, ya Benita mpo amokolo na ngai, Benita amokolo na ngai makasi mpenza. Ya Benita, yo komwela internet oyo, biso tutu wana YouTube, moto akɔta likambo ya nkombo ya motu sans senga visa, basengela yango visa te, permis de conduire te, eloko te. Donc soki oyaki na Papa Okito na TV, parce que okomisaki déjà star, ntango olakisa biso bambisi, so ezalaki bambisi oyo folia na ndenge obatama, olinga obomba yango mpona vie privée. Ntango olakisa biso bambisi, olakisa biso Papa Okito, donc oyaki na ye na public. Ebandi ndenge nini? Mpoka naloba likambo no, fo tolia sani moko, tomela te. Ngano tokolia sani moko, tomela sani moko te, impossible. Te sani moko ndeni? Yo moni nga azalaka facile, nga azalaka facile te, nga azala facile na camaraderie te. Nga nakozala toyebani no na internet, tozobwakana, me tokovanda te, tokolia te, tokomela te. Ntango okende kosenga ana $200, biso ozala te, €200, biso ozala te. Parce ndenge matière eyaki na internet, faki toloba kombo te, totya kombo nini? O ezaka kombo ofai totya yo. Donc yo kesenga no $200, €200 no pa ana andi aya bimisi, tolobi ke ozala su na mbongo te, parce que so moto akomi kodefa boye, seke mbongo esila, esui yo. Okende odefa pourquoi? Okende kodefa pourquoi? Yo ke defa mbongo no kuna, biso ozala ete andi mpa ye abimisi. Siko ekomi ndeni yo kesala appel conférence, yo Juju na ana, mpo obenga andi Izaki kabakaba. Yango asiliki. Biso mpe toye, tolobi na part na biso. Biso mpe toye, tolobi koyelanga botoki, toyelanga, tobenzi bilamba te. Oza eloko, toyaka lisoko muscade, oza eloko. So tobi tosala guerre, toswana ye Benita, okokano te, oya eloko te na kobango mpe te, mpo oza mpe eloko te. Babiju na okende kolamba ngo na nzungu, lia, namonako ata te. Nene ya moto alobi amona na misu boye, oza misapi nyonso bacancer na kati. Ngai namona oda na misu, nene ya moto amona na misu, adécrire biso, oza misapi nyonso na kati ebota bacancer, misunisuni ya vert, oza mokuse koleka nene ya soko wana, lisoko lokola muscade na misu boye, oza mabe fois 1000. Nene ya moto alobaki na live te, mpo nga namona te. Nene ya moto alobi na live na misu, bato batonda, abitalaka bakongole, baobengana yaka e yaka e, batondela yo. Lobi nango lisolo na salon, bakongolais bao babeni to azala nde boye. Donc osombaka bafiltre, otoki kindoki ozala na wana, salango mpo baodon, mpo baokito, mpo bapasteur. Nga na mwana toyelanga botoki, tobendelanga triko. Voilà nde toza boye, tomonana te, toyebana te. Oa Mobutu te, Mobutu akufa. Et puis elobeli na oyo eza elobeli basitoche. Ntango bando osala maboke epa Bobo, nga aza na mwana na ndako, naoke classe. Ntango yo osala maboke epa Bobo, nga naoke classe. Ntango yo ovoyage na Wera, bokenda Brazzaville na Wera, ngai nakenda classe na Kinshasa. Nayebi même pas kenda kovoyage na Wera na Kinshasa. Oa mokolo ovoyage na bawera, osala bathéâtre, vino esimba te, ntina suki oye kozwa papa wana o Papa Ntsa. Papa Ntsa mpe ayaka kolia na restaurant oyo banda kosala nde bolingana. Soki otyela papa bato eloko, ntina nde okomeme na kunda. Yo mobali akufa, olela mobali sanza mibale te, ozwi okebla na pasta. Toloba te, yoza mokolo te, yo kozwa vino sérieux te. Ka TikTok, bino mikolo boye ka na TikTok, mikolo ka TikTok, bokotika TikTok te, okosala constat mosusu te. Donc voilà, na tolia te, tomela te, tokolia ndenge nini? Yo oza na elobela Mobutu, nga na elobela mwasi. Olingi baautorité mo ezanga motu na makolo, baautorité mo epola, elobeli mo ya basitoche. Osomona fille nini na TV aloba lokwa yo? Voilà, osomona fille nini? Ah, basi balobaka bongo te. Wa mobali to mwasi ebeta kosule nga te, ya komeka nga te. Nga nasala te, kozala na lisoko te, nga te. Eh, bakanda na bino ya vi, bozala so bolongoli bafiltre, bomimoni nde bozali ke lisoko mopiko ya muscade, lisoko lokola mbuma guveda. Osi okoma oyokela tuka bakanda ba voilà. Yokasa nde oloba ba voilà, tolia te autorité wana. Yo siko nde oloba autorité, okasa oza monene na kati. Elobeli noloba wana, okanisa na kati oza monene, po ti oloba bongo, oloba na baassurance bongo. Kasi so ozoloba bongo nde oza monene na kati, ozaka lisoko lokola mbuma guveda, ozaka lokolo mokie, likolo lokola tige ya nzete ya paipai. Oza likolo moke, oza na lisoko te. Likolo sikoyo esi bolite ebenita biso so tomona bavideo ya mitakala awa, eh? Bamipende mpe fo ezala lipende mosuni mpe yo tomona ata mopende te. Tomona nde paste azobenda o boye, lonzo yo moto aobenda sachet ezanga eloko na kati, pepele paste abenda o wu. Yo mwa David wana na mobali mo lokola pasta ta mibali, yokaka pasta mokolo ya beta yo oza babuto ya le poids de l'âge na kingo nde mwana mobali no. Mobali no azolala pasta, masoko ya pasta mwindu, me na kati ya nzoto pembe. Pasta aza nde lipasa na nga, atya acoko lokola nga. Biso nyonso bata mwindu, totya acoko mpo masoko ya pasta yana na video ebima mwindu. Namona no nzela lisoko mauve te, namonaka ya pasta ebeta ata bavideo nga mitakala yo etelema te. Libele lokola paipai, libele lokola paipai, libumu munene. Ale mwa itaka ya ikie, mwa butakala ngo moke lokola ya mwana 2 ans, mwa lisoko lokola mbuma guveda. Ale baobendo boye, makolo yango tige lokola soso balongoli bantsala nyonso, batiaki na mai ya moto, atikali ka bongo lokola na mutakala mutalaka. Moto oyo bafiba ye te, mazoganga opanzi. Namona nango te, moto wana na mobali atie video, aza déconcentré. Olanda paste motie video, oza no déconcentré. Oyoka sentiment ndeni? Po sentiment fo ozala concentré. Yo baolaloka video pembeni nanu kutu paste akotisi lolemu te, lokola mwa kisidi mobo, lokola ligorodo. Nanu kutu bafibi oyo na sete na likolo nini yango batya mopanzi boye. Tobuna, toyebi, tomona lipende te, tomona mpe lokolo te. Tomona kaka lokolo likolo ntina se, toyebi différence ya lipende te na nzoto no. Tomona kaka lokolo ebandi likolo ntina se, tomona mopende te. Tomoni mwa lisoko moke, lisoko so mokie lokola bambuma guveda muscade. Nanu ku batio ata lolemo na se te, olokuta lokuta. Pasta tia ata lolemo te. Sentiment ya lokuta, mwasi ya lokuta aza na lokuta nyonso. Omona mwasi mpena babengi mwasi, baobima na mobali nake tia video, oza déconcentré, ozwi telefone nongo oti pasta bendo lokola biki yu na ye mpe. Pasta yango azwi yombo, atie na mandefu, drap nyonso ekomi noir. Boasali te ya video yango ya bino. Azwa yo, atie na kerli, asisi otya kerli, alatie yombo. Ayebi ke na olia fi yo mbongo nyonso ya mowe atikela ye. Tala yombo ntina matama abembi na obloquer yo. So komi su na bloquer wapi? Eza na bloquer. Boyaka na baramasseur de ballon wapi? Eyaka awa, kende mpo lobi susu oya te. Vas-y, boya baramasseur de ballon, boza tout sauf na église eza mpa mibali na bino. Vas-y, oyo oyokani, omoni o théâtre de boza partout sauf na baeglise. Ozwi lisolo kuna, boza na balive tout. Oke otali live ya kuna, oyo okoma te. Ah, balobi boye, oke osali boye. Ah, donc boza partout, na bandako no bozalaka te, bozalaka te. Bozaka bakisongisongi, tokanga bato na baveni na baquartier, ekóma na TikTok. Boza na bakisongisongi tiktoker, donc boza baramasseur de ballon, boza na balive tout ntongo ti butu. Ndeti ere okoki ata mobali no pembeni te: "Chéri, ye ça bien passé la journée?" Te, ozotala Jael Show. Alozi misapino ya mikinza wana, kingandi afingi yo. Misu na ngai etalaka TikTok te, to matoi na ngai eyokaka TikTok te. Yo nde fo ano rappeler nga bato nga fo na répondre. Kizengi yo Benita. Mbala suka oyo akorépondre nga oyo mpo oloba likambo na nga, tokolia na wapi? Nga na tokolia wapi? Toa na mesa oyo, faut tolia. Tolia te, tomela te. Siko mpo nakota vie na yo, faut na obeta kokoko. Nga mna ntina koya na Papa Okito na TV oya beboni loyenge boye ko folo tika nokulika mwasi elekaki ntina bosana na ngai oye. Voilà, totyaka bavoila wana. Assurance wana eutako wapi? Assurance wana eutako wapi? Oza ata na autorité te, mpo ngai nakobeto mpenza ya kimongala no wana place osimbanga te. So oye na bitumba nde olobake ngai na mongala, nakobendoka na makolo, moto ebetani na 7 ans na niati oka na mabele wana ezoka silicone, batofina ebimi. So misisa moto ezala na kati, so batofina mpe eyebanaka te. To kotia baassurance wana, yo obeta naye na internet, to yo oza ape moso wana nani na misisano nyonso ya vert wana etema lokwa nzete etape banzete na sere ya moi, bani oyo bamakasa nyonso ekwei lokwa banzete ya kombo etelema. Tala misisa ebele na kingo ya vert na baage na bino mikolo boye. Yo mokolo boye okosi respecte mobali no te. Obanda kosala ndeni autorité na ebande wana, osala ni soumise ke ozorespecte Odon. Nakotia Odon wana soki Okito wana na miniature, nakosimbela Okito, kosepela te. Ta garde banza beni, ta garde banza, koya lisusu te, mpo soki oye na kosimba Okito, na kolokota na pasta moto ya bato boboyana, mpo ngai nakipaka te. Moi, le colère m'amène. Nalokota pasta mpo mpona pesa okanda. Nazwi pasta na kolo na miniature na ye, nalokoti Okito na tie, nazwi bandeko Okito na bambi bango wana, surtout oyo aza na video ayelaka oyo banjombo wana, moyibi wana. Nalokoti no ndeko Okito mwasi, nayelaka banjombo, famille ya lokoso wana. Nake kolokota famille ya pasta oyo osomela bango maputa, batika oyo na yolela, okosepela te. Nake kolokota DVD oyo alala, oyo ya jeune garçon musicien na mamiki ye wana. Tana kokundola papa Ntia akufa mpe ya soname. Nazwi papa Ntia, na tie ye wana, papa Ntia bato akufa na oyo azwa zolo nde na tia wana, nakangisi na Louis de Finesse, ebimi zolo moko. Ta ya Benita benda ko yo na oswana te, osepela na nga te. Donc zala kuna, Moto ana numero ya caleçon te. Ya Benita koya lisu te. Moto ata caleçon age ya bana primaire, suka kuna. Nayebi te so caleçon otanda yango na salle de bain, mpo na age nyonso otandaka caleçon na salle de bain, eza soni, mpo Okito te amona bacaleçon na yo, amitunaka so oza age to oza bebe. Donc bacaleçon ti otanda yango na salle de bain, faut tanda bacaleçon na place mo boye Okito amona te. Otandi caleçon, obakisi mwa foulard likolo. Otandi caleçon na salle de bain, obakisi mwa elombo, mwa tricot likolo, mpo soki otanda yango kaka bongo, yebake Okito amona yango lokwa mise en scène, andima ata azwa yango film, mpo andima te mwasi oyo alala na mbeto, numero ya caleçon nene yango ebeta benda kwe. Omona ano na butu na ndako te. Ngai aza fi oyo naleka na nzela butu te. Bozala baautorité boni yango esala bino bongo. Autorité, basoda nyonso bakufa, président atikala ye mo. Basoda mona, président atikali ye mo, basoda tu bakufa, tous les soldats bakufa, atikalaka ye moko. Président atikala ye mo, basoda bakufa. Fi ya butu, yo mokolo bo manzaka no kutu otala ngo wana, manzaka no eza age pene ya batata mwasi na biso ya liboso. Manzaka no chocolat, manzaka makasi. Yo so otuti moto ya linzaka, motu fa zoka manzaka okwa lisheti. Tomona manzaka no awa na video ti manzaka makasi, manzaka chocolat, manzaka egumbama sikoyo ekoma boule, manzaka lokoma lokola bapipe oyo bakoko bamelaka, linzaka lokola pipe, linzaka makasi egumbama. Yo opesa basta salon motema. Yo faut batiako, je suis sûr batiako mai na makolo avant basala makolo. Tomona manzaka no age, manzaka na eza age na yo te. Opesa biso na TV manzaka na eza ya demi siècle. So moto akomani manzaka bongo, soit aleki 50 ans, soit aza na 50 ans. Manzaka na eza ya se ya 40 te. Manzaka na yo wana elakisa déjà ke oleki 50. Yo oza mbula mwana jibe te, yo oza mbula mwana jibe. Oh, boni boye koya Benita, ozala na poto, manzaka modèle wana, nakozongisa manzaka no na miniature. Kosasa baje olingo osesa nga na te. Suka wana omonanga na nini ya nene ya tosali bablague na biso, tosisi, tokita na kipe kutu so 2 jours so ngungi nini asio na lisoko ola ye so lisoko monene akomi so nde makanisi ya kolobela nga. E ta Benita, nga na obanga yo sia, mpo oza nani? O opesa nga nini na molongo ya bato okabela? Nga aza na kati na molongo ya bato oyo okabela. Omonaka elongi ya Gel Show na molongo ya bato oyo okabela, omona nga benda kwenko. E ta moto, basoda nyonso bakufa. Atikalaka na autorité ya pamba, ezangela bafanatiques. Tous les soldats, tout la musi ya Zaza akomaka voilà lokola animatrice moko boye ka voilà. Eh ben, avançons, avançons. Yo, eh, namonako en fait, nakomponako te. Baavançons wana ewutako wapi? Avançons, voilà de yoka esekela mwa mwasi aseka awa likambo ke lokola mundweri. Namonake mystique, bomonake mystique te. Concept no ezala kitoko te wa mwasi ti so ovandi ka nga nde na oloba beni te kala engengengengenge wana osisi bakombo nyonso lokola Dadi Kitambala, tapi kusutukitobina mobali atembe, Ligue des champions, likambo na moto te, business ya mbongo wana. Yo so osisi voilà. Eh yaya, nga mwa moke boye nake swano na voilà. Yo moni nga na age ya voilà, toswana na voilà ndeni? Nga na voilà te, nga na age ya show epi benga mutakala, eh, benga mutakala, eh, mutakala ya mibale eza ngai. Nga nano bongo, nga na te bavoila te, nga bavoila te, nga nano na age ya bavoila te. Eh, yo mongo ngo memba biso ta age no aza te, pardon. Eh, ya Benita. Et puis yo Juju Bio, Juju Bio, kende kosala lolombo na okuna epai ya Yam Strong. Omoni na dosaki yo premier tour, na odozo deuxième tour to na oya na famille ya mwasi no. Yokanisi yo soki oyambi bambolombolo mo bakosake toa na Afrique du Sud, bakosi makambo bakokusa. Omoni nga né au Congo, grandi en Afrique du Sud, yokanga très bien. Nga na bota na Afrique du Sud, nakenda kilo na ntangelo bana Afrique du Sud, eh? Bapeti na nga bajeti, bavie na nga bakiki de Paris, Obama de Cape Town, abando oya ntina Strand, place azovanda pa biso. Nga nakenda kilo na leta te mpo na afia lolendo, nakenda kilo na privé. Et puis mutu moko te na Afrique du Sud amonanga na grossesse aza te. Soki okanisa bato omatisa bato na life baya kokosa makambo, on a tellement de jaloux. Toyebi ke ah, oyo azokosa mutu moko te. Bapeti na nga Mariam azala na Poto awa, ayebi ke oyo oloba na sere na nga so abasala likambo osala. Omoni nga na zemi, moto Afrique du Sud moko tamonanga. Nakendaka kilo na veni na biso na Strands, nakendaka kilo na privé. Et puis so nasali kilo, nakangi capture, nazongisela ya Wili Musheni papier. So nafutaki mbongo, nakangaka capture, nazongiseli ya Wili Musheni. OK, donc na Afrique du Sud moto aloba teke akanga na nga na foto na zemi aza te. So aza, abimisa. Moto akanga foto na zemi aza te, parce que nazalaki concentré na baprière, nazalaki concentré na ndako, na banda kobanga. Tout le monde atianga lisu, bagofax bazosala nga baémission ya zemi. J'avais peur, il faut nalimwa na circulation na moment na bato bafiyanga masu chez les parents. Les gens m'insultaient pour rien. Donc nazalaki mpona omona nga libanda fozala, nazalaki na kati ya concession na biso, epa na biso, na parcelle na biso, mpona na bayaya na Sud. OK, nabota mwana nga, namelisa ye libele ntina 2 ans. Donc na molongo ya bato ya sida ti bobanda wana ti bosisa yango, bino mo bosisa yango, nga kasako bokontinue ti na suka. Bokomponake bosala mosala punda. Nga amelisa mwana libele, nga na bamamba te, naobomba libele, naobomba libele mpo na nani? Oyo akofiba ngo aleki mwana nga na valeur. Namelisa bana mabele lo, nabota na privé, nasala kilo na privé, na famille témoin de jour. So naloba likambo, famille momeyebi ke Jael okosa te. Mettez-moi des j'aime, tapotez, vidéo ezokale. Mettez-moi des j'aime, tapotez-moi l'écran, vidéo ezokale, tapotez l'écran. Nga nakokosa na tume na makambo ya grossesse, nasala bablague te. Ntango nga nakita Afrique du Sud, naka mwa moke, nga azwa ndako ya liboso na vie na Afrique du Sud, na Kloof Street. OK, Juju Bio, mwana mboka, yo na bato matisa na nini oyo na bapanel no. Omoni bato baya bavena na nsima na biso na Afrique du Sud, bayebi nga te. Moto mosusu akoya Afrique du Sud na nsima na nga, aoki lisolo na nga, yebi nga te. Nga na mwana Afrique du Sud na ntongo, naza grandi en Afrique du Sud. Bamasa na nga bajoli kipungi bayebi, banono bayebi. Masa na nga Lidi ya Ndabo, mwasi ya mondele na Poto, ayebi ke wana Gel Shop tooloba bandasi. Naza mpena mwana ya Cape Town ya blague te. Mpe nabota na Jobu, mwana nga liboso nabota ye na Jobu, na Eden Val Hospital. OK. Donc naza mpena mwana oyo naningisaki Afrique du Sud. Ngai na Afrique du Sud navandi epa na biso mokie, place na yo ofanda pa biso longtemps. Satan na yo bota Gastoni, nalingama mofanda na ndako te. Nazwa ndako na 16 ans, naoke classe, bazwi nga ndako, nakimi ndako, naofanda na Kloof Street. Nazalaka na bavi na nga, bateka masikini, bakiki de Paris, Obama de Cape Town, badiva, baandi lukusa nani oyo comme le Chantal Bomolo wana, basera na ovanda na Afrique du Sud. Nga nazala na badiva, nazala na bandili naka na ekiri ya mabe ya bato baza bapuisa. Nga naza na balemboleza, batoni sadi, ocomprendre, petit moko boye. Me naningisa Shetembe efongwama. Nga Jael, Shetembe efongwami na Long Street. Kayembe Shetemba apesanga carte na balepari, nakota Shetembe ofele, trop petite, trop petite, me nakota Shetemba ofele, bapenga carte. Donc na camarade na bino te, bakamana boya kobeta bafilisila bwa batoro bacomplexe to na bajaloux ebele. Motu soso abimaka jaloux, oya afilisi nzela makolo, boya nzela makolo makolo, bokota Afrique na autoroute, oyeta mosusu ofutela ndako mo boye, bato ebele babeta lisolo. Jael so azalaka na Afrique du Sud, ozwi lisolo oyo obima yo oyebinga ngaka master, moto Afrique du Sud. Nga mpo oza master nga na Afrique du Sud, fozala Lidia Ndabo ere naova na Afrique du Sud, naova na Kloof Street, na voisin mondele. Nga nafuta na Kloof na 16 ans, bafutela nga ndako pa Rodik Zaba le boss. Navanda na Kloof Street oyo congolaise ovanda te. J'étais la petite ya liboso nazwa ndako ya noir, place ya mindele. Nga na 16 ans, Rodik apelaka, jomo apelaka, azwi nanga ndako na Kloof Street. Navanda ndako na nga so ntango etani, bave na nga bateo Teo Bonzolo Tupac ana poto awa, Teo Bonzolo Tupac mwana lemba ya solo. Bave na nga bayaka na palais na nga na ntongo, bavandi bamasikini, litrake nyonso bakobeta. Nga nayebi ke litrake bakobeta na poko eza boye. Palais na nga eza kaka bato ya bayabaya, bagile mbambu, bave na biso akufa Alain Boleza. Nazalaka na ekira bato bamikolo ya Fwilisi. Et puis ngai na sikoyo otambola na bapepe te, ngai atambolaka na bamafia. Ngai nakoli na ekira mafia. Soki oza vie nango, osalaka mafia te, na oza petite na yo te, parce que biso na balidi na banasi mpe ya sona makufa na masala ngai nasi mo atikala. Biso tokola na ekiri ya bavie ya bamafia. Biso tokoli na ngai, ndako na ngai ezalaki otonda na bamafia. Nalambi, bavie na ngai bamafia bakoya, baobeta litrake na oyoka. Na 16 ans, na 17 ans na kati classe, mpo bayaka kobimisa ngai na kati ya classe, bavie na ngai de Paris, babengaki Obama de Cape Town de Paris, akobimisa na classe naotanga. De Paris abeta basifflet, makelele, il faut nabima na classe. Nabimi, tokoti na voiture, toke cop. Namoni ke naoya classe, naosala makambo wana mibale, naokoka na nga te. Ale, nakimi na nga, nakomi na nga na bavi na nga mo boye, ba Long Street bani. Grand frère na nga pasteur alela combien de fois, combien de fois grand frère na nga pasteur alela. Omoni, nasala na YouTube, papa ya biso apema nde nasala, nde nakosala bafoli boye. Famille na nga motema ekita mpo na prison na nasuka mabe, na nasuka na nga na makambo na nga. Nasala bafoli boye ntina ye Afrique du Sud, ntina ye poto. Bapréfère nga kuna boye na boye, kuna réparable, bakozongisa nga na nde naza na nga na mobali tusa. Me na vie wana, ntango mosusu na nga nasuka na prison, fait bakosesa nga bajete. Nga nayebi ebele, nasekaka bino, tosala bino baguerre awa. Moto aza na savoir koleka nga aza te. Namona bino kaka bapepe na bapepe, bamama na bangwin. Et puis yokango bien, ebele tosala bino na poto awa, poto wana poto. So ozalaka na Afrique du Sud, moi na baguerre na biso tosala na o misu, bakota bopito misu, nabukisa bango makolo. Olali, olamuki, ose retrouve soki wapi. Eya kaka kokola, kobota na tya na se. Nga nakoli place ya mafia, et puis nakoli naza bien coaché. Nalinga jamais mobali ya pepe. Mibali na nga tuna mibali bango kaka bafrappe, presque bafrappe, bato bamafia. Nayebi mafia, nayebi cope, ocomprendre. Ntango nga naosona bato ya nkombo e wana, Jimi Bela okuta aza no eloko te. So na ye jobu bave na nga, bato tu ya bamafia, Jimi Bela okutu baokonte te. Na banda deja bave na biso akoma conseiller Faci oyo nani oyo akoma na États-Unis, edikami na le dinosaure vie na nga ti lelo akabelaka nga, parce que ayebi place toyebani. Yo asika fille mo boye kaka boye, nasola na conseiller Faci, akabelaka nga kaka boye, akoconseille nga kaka. Il faut conseiller nga mpo ayebi ke toyebani depuis longtemps. Kaka boye nakezwa numéro ne te, fozalaki ayebi nga depuis Afrique du Sud, petit mo motu ekemba nde numéro etikala ti lelo. Tosolola ne so na mpiaka vie ino dinosaure nakufa, atindi numéro ne privé na nango, parce que ayebi nga depuis mon enfance. En fait, nana eloko forcé te. Yo oluka obwaka Yani Kinia. Nga na Yani Kinia to aliaka boye, aolia avai na jo na nga, baolia to voyage na bango. Yo oluka numéro ya Yani Kinia, nga na oluka ngo nde yo oluka te. Nga na obwaka Kinia to swana obenga Jael Show mwasa pembe, ayebi petit na biso ya depuis. Yo moni nga na mwana fuidi lelo oyamba bapepe mo boye, bobanda masolo ya sida ngo combien de fois? Nazalaka je naobota mpe ka na sida ngo, naobota ta bayuma bazembele bato ko koroshe mo tokuta bon butu mo amati na paneli yo nga ke bota na leta mpo Kongola amonanga. Bozalaka, nayebi kende nakendaka fuiti na succès, bozalaka ozelanga na hôpital ya ofele, bozelanga na hôpital ofele ko mpo bokanga bafoto etake crâne mbiaka. Namonaki niveau eza so niveau hôpital ofele te, mbala moko hôpital ya leta. Nafutaka mbongo, naki hôpital ya leta. Moto asutenanga ya Wili Musheni, mama Nikelokelo fe Gautier Matcot na Patricia Afumbu, madame belge, asutenanga fort à l'époque. Yo na makelele, yaya yo tokutanaka na internet te, tokutana tosekaka, toyebani ba état d'esprit te. Taka bomolo kutu na fuidi si na tikala oyoka sango nde te. Ngai na bandi lukusa kote ngai na pela na Long Street, namona bomolo te, po mwana fuidi si na solo na oyo baya bapoto, bato nisadi baa na bapoto, bateo bonzolo Tupak baa na poto, bayebi ke wana nyama na etumba peti oteti depuis azokola wana. Eloko nini oyo olakisa ngai lelo na okola te? Bamaître raisin bavela biso bakayaka ya musha. Yo oyoka somo so omoni raisin, oyoka somo so omoni kayaka ya musha. Ngai na oyoka somo te, naoyoka somo te, mpo naza bien formé. Mama na bila mpenza pipi yo mosada, naza formé na nyonso, naa na cours na rata te na mafia, naza bien formé. Donc nazalaka boye, so moto aokosa ndenge mwana oseka ye nde omoni nga boye. Ah, opetia bajojo mandiki mapatati. Ah, o Jael Show, bapetite ya bamwami Rajabu, o Jael Show, petite ya Willi Musheni, papa soin, papa propre, mokonzi ya Versace, Willi Musheni, nulle part ailleurs, l'incomparable, nyonso makambo tu kitoko ka ye. Oyo aza so boke tonga nga fundi bino, atangi na kombo, tala ye kotongo palanga ta bavie boti kotonga nga kuna na ba porte parole. So botonga ya Wili afunda bino, botika. So otongi nga mpe ya Wili afundaka, ye afundaka, aofunda bino banga keba na motu tala alinga kota otongo mpa na nga. Boti kotonga nga mpa na ye, bosala tala punda mpo aoyebisaka alingaka makasi, aofunda boye boye. Bokoma komata ba live, nayebi yo ndeti mutu moko batindaka audio, alobi nayebi yo na Afrique du Sud, mobali na banda koteka ye, chéri bo banda koteka ye naye yo. Nga nde mibali balingelaka nga wa sur wana, mobali akoteka nga. Nga abotala chéri bo, j'étais encore trop petite, mwa mokie. Taka mpasi ya kobota eyelanga na oyeba teke na mpasi ya kobota. En fait baopekisaka masamba na mela nikel yo, kasi mpenza nde bokosaka wana mpena osali audio, okosi nayebi ye na kipa. Bolinga bato bayeba bino ke boyebi nga, okoma kozala star ya ngambo. Nga nayebi bino na Afrique du Sud, bwa bapatron yo Samuel Tabiala, yo ve na nga Aridi Kayomo, désormais Aridi Kayomo Kofi ayembela désormais yo Aridi Kayomo ve na nga salisa nga bamaki, nasaleli maki, asombi kwanga ve na nga, alie mbongo, akokabela biso. Yo Aridi Kayomo, yo nani boza banaye bokomongama bato boyebi te. Oyema mosa juju bio, nakomatisa mwasi wana famille, mwasi no miniature kosepaka ta matama lokola bebe Lili, mwa mobala mutu mopanzi ta mutu mopanzi lokola voiture esali accident. Otie mutu mopanzi lokola libele baofiba, ozwi mutu wana otiaka yango mopanzi, tala ride na katikati monene lokola epasola. Luka no ozalaka na poto, babongisa no ride ya katikati, elongi wana etelema lokola, tala ride molai lokola lettre te, ta mutu mopanzi lokola manga mofude ebimisi mokokoli mopanzi, mutu lokola manga mofude ezwi mokokoli, otie mopanzi lokola manga batumbi, Otie mutu wana lokola manga batumbi na sa mbabola, batoboli sikoyo ebimisi mufude. Tala mutu mufude lokola manga batumbi ebimisi, tala mwa mufude mopanzi. Yo mutu lokola manga batia na sa mbabola, manga batumba, ta mutu huile, oza kaka mutu mopanzi lokola mutu mwa abungi nzela, ta mutu mopanzi lokola avenye esuki. Garçon moko ya mutu mopanzi, azala normal te. Ta monoko lokola AVC, mbebo likolo na ese ekokana te. Baliboso namona mutu Nzambe asali mbebo ekokana te. Mbebo ya likolo mokuse, ya se molai élargi, ya likolo mokuse, ya se élargi. Ta mbebo evandaka place moko te. Oyo ekenda boye, oyo ya boye, mbebo ebunga nzela. Mbebo X yo juju, mbebo X, musuni ya mbebo ase ekenda boye. Tala mbebo ebunga nzela, nyamba mbebo eswana mutu mobima, mbebo eswana, mbebo ebunga nzela, mbebo X ya likolo boye, ase boye. Tala motu mopanzi, nyama. Moto apesa kingo mpasi, moto apesaka kingo baproblème. Kingo etelemi, me motu ebokofanda, motu mosu eke boye, moko eye boye. Tala motu mopanzi, nyama. Yo soki okati na koyamba bato na nkombo na ngai, nakosilisa yo kosepela te. Ta matama ekweya, nyama. Mwana mobala, matama ebubuka. Ta matama ebubuka, nyama. Matama ezalaka likolo a etelema pembeni, ezwa mwa aveni moke, etemi a litokolo. Yo litokolo eteba, litokolo bongo mase, litokolo mwa likolo. Tala elongi multicolore, elongi devase, nyama, imbécile. Tala elongi lokola tableau, litokolo mo ekita, litokolo mo. Yo ozalaki mutu mo beso batiako na ekole, bato batanga, bazwa, bautiliser lokola le corps humain. Bato bakozwa bafaute na kotangaka le corps humain, parce que ntango bokoma la figure, bato bakozwa bafaute na la figure, parce que ta figure là ekopesa biso bafaute na cahier, po tokoya kotia bafaute na cahier na examen. Tolobaki litama ezalaka ndenge nini? Toyoba litama ezalaka ego te. Litama eza moko molai, moko litama eza égale te. Yo litama no moko likolo, moko oka kodessiner biso na dessin, tozwi zéro. Examen ya dessin, bodessiner la figure, tozwi litama moko, todessiner likolo, moko todessiner na se, alemesa ti yo faute. Nzoka yo ozomona oyo ozodessiner elongi na yo. Tala elongi lokola chakosa fonctionnaire, nyama te. Elongi mopanzi, yo osaka nanga, ozwi elongi matama matoko lokola lichete ya nganga, nyama. Yo osaka nanga juju bio, nakofinga mwasi no aza zolo etema boye lokola Prudence basalela. Tala zolo lokola mpula mwindu, nyama. Yo mwasi ya juju, ta zolo mabe, zolo evanda. Balinga basala masoko minene, yo masoko evanda na zolo. Yo osaka nanga, ta madusu ya zolo ekauka, madusu ya zolo mike mike mike, zolo ekanga madusu ya zolo. Yo respira ndeni, mwasi ya juju? Ta motu monene, nyama. Moto abali mobali, motu mopanzi, mwasi motu monene, ebembelo. Ta matoi misuni, nyama. Matoi lokola boudin, matoko ya boudin alai ya kofinga na kosiliso. Garçon apoto arata vi, azwa te, nyama. Ta TikTok ozwi nini? Yo juju, tu as quoi à part mokanda? Oza nini à part badéfilé osala wana? Okekisa, ozongi, tu as quoi? Ebele badéfilé kwikwikwikwi, oza na nini? Zo omoni jika avandaka te, azaka akita mbata, eloko osala eza te, rien à faire. Yo mona moto azali na poto, abini azwanga kaka sasa mpo na zwi te. Ozwi nini na poto? Ozwa mokanda mpo na kipede ti yo kasi na procédure normale. Yo ndenge ozwa mokanda, ozwa mokanda parce que opesaka fela. Ozwa mokanda mpo na kipede. Soki ozalaki ozela mokanda boye nango alinga pesa, oza na mayele te. Bacourrier ya olingo bando kotanga yo recours, olingo omaîtrise makambo mpa motu, nyama. Motu azwi mokanda na kipede, oloba na bato kite. So namoni oyambi mutu aye na nkombo na nga, nafongoli pandele, na matisi bato bafingo mpenza loka tomata ngomba bangengenge. Ta garçon bapublier etongo, nyama. Moto wana likata bongo, baola na masoko, bapublier wana moninga mobali. Yo monanga bapublier nga na moninga mwasi? Nga ata bana nga bakoli, baomonaka bapublier mama ya biso na moninga mwasi te. Yo bapublier na moninga mobali, mwana na mwasi wana amona motaklano na moninga mobali nde azolao na lisoko, lisoko pema, nyama. Meka na nga, na kosepelisa yo, kosepela te. Bino bokokosa bato makambo na TV bepwani. Sida, sida na obota kaka sida, obanda kobelanga me nazobota, nabelisi mpe mwana libele. Esala bino ndeni ntango obelela sida na mibali mpe baka derrière nga, bopublier mutaka, me mibali bazaka na telefone na yo, babelelo sida, mibali baza mpe kaka wana. Moto abougeaka te, mais heureusement na occupé boso, azaka occupé te ndenge na losaka na tout le monde. Bobeta ko masolo basida te, mpo motu mosusu akofinga sida, mpe ye moko bake mobali na nga abima na Jael. Ofinga sida ya loyenge, obosaki mobali no abima nde na nga. Obeyanga mbanda, mpe mobali no abandi obima na nga. Yo obeyanga sida, oseke biso mbeto na sida, oyebi te. Bazoba juju bo naleki yo na esprit. Bino bosepela TikTok esangisa biso, e bino kasi so TikTok te, bosanga na banani na vie boye? Naleki bino na vie, nga akola bien. Boza na tata ya mutu te apesa mutu passeport. Nga tata na nga apesanga passeport diplomatique, amemanga Afrique na mata avion. Mwana Zaidi Ngoma, papa na nga apesaka bila mbote. Bo batata ya bino ata nde babimaka mwana ake kende bino bokenda bavacances familiale. Bokenda bavacances ya famille, batata na bino bapesa bino bapasseport, bokende bavacances na bambongo ya poche ya tata na bino. Boyebi elenge ya parent faire voyager yo? Boyebi elenge ya parent ye na poko apesi yo argent de poche? Boyebi yango? Ta bato bakola na banzela oyo tokutana bino na horoscope, bokosepela te ke tokutana bino, tokangana biso, tokoma ndenge moko. Bokosepela te. Ndako na biso Afrique du Sud wana, bolakisa nga ndako nini oyo ya bino ya Afrique du Sud ezalaka to na bapoto yango ya bino. Bandako batata ya bino ezalaka wapi? Baparent na bino bavandaka wapi? Balala wapi? Bakenda hôpital wapi? Bosepela tokutani awa, tovandi, toseka na bino na pire bulu mpe na ndenge ya bafamille. Nga kozala camarade na bino ya TikTok, tokobanda oseka. Baclasse mosusu bakomelanga heure nyonso, tokenda na groupe mosusu ya baclasse, tosekaka kuna. Ose retrouva kuna ndenge nini? Ose retrouva kuna ndenge nini? Bosepela kaka ngai, eh? Na lokota école missionnaire, na lotaka bamafinga na ye, na vanda na ngai na oma osala na bino bago na moto asala na bino bago te. Tosala bago ndenge tokomaki ndenge moko. Bosepela. Batata na bino bavandaka wapi? Bamama na bino bavandaka wapi? Bandako na bino ezalaka wapi? Omona motu mwana na Kongo, mama nazonyokama, alebi tekuteku so matembele, mama nazonyokama, aza na ekolo ya fufu te, mama nazonyokama oyo ozo mpo dasi afingi yo, mama ne azosouffrir, tata ne azosouffrir, famille médiocre. Nga na poto nakotelengana te. Omoni mokolo ekoyindela nga mpenza ke bu nakomi na suka, nakangi bisaka na famille. Sauf ke biso toza bato, biso toganye vie, toyeba poto, tosali un pas na vie. Koganye, c'est trop dur en fait, mpo tokoganye plus. Tosali ba un pas na vie na cope na biso oyo toza na besoin kokevanda na bandako te. Toza na mposa ya kokevanda na bandako ya bayaya te, na bandako ya batanti te. Wana vie na biso te. Po na poto boye nde tovandi boye, na poto boye tokoki jamais kovanda na ndako ya yaya. So olingi famille ezala bien, koki evanda na ndako ya yaya te. Toyebi tokola na libanda, toyebi libanda mboka nde ezala nde toza boye. Tozalaka gentil parce que on parle au téléphone, boni ye bien, respect eza. Soki olingi ozwa problème na famille mobimba, kende ovanda kaka bandeko, omona nde barapport ebanda ozonga Congo, omona ndenge osila valeur. Soki ozala sikoyo jour mpo baseri, ozala sikoyo mpiaka, baseri mo boye, oza mpiaka, ye moto aopesa olipa, opesa oyo olia, omona nde lisolo na yo. Oza na kati ya ndako ya yaya, me lisolo no eza na famille mobimba. Akende kaka mosala jali kutu mikolo aza na eloko te, mobali kutu aobima ne mikolo aye otika ata provision te. Bongo banda ye ata provision atiaka te, kaka telefone, kaka telefone, kaka badirect. Toyebi yango nde ezalaka badirect, batelefoni, bana bakolala te, ye kaka koloba. Okomi na baproblème na famille. Vome nafuta 50 € naza epa na nga moko ke nga naki evanda na famille. Jamais vome nava pa camarade, jamais. Toyebi so olingi famille ekabwana te, bobengama na telefone, mpo toza bamembre ya famille batongaka biso déjà. Nde tozala boye na vie, toza na bamembre ya famille mosusu aali na bamilio, me atongako. Toyebi yango ale. Yo oza no kaka na se, me ye aza na bamilio, otonga yo, me oya mpe poto na mbongo neti me soki asimbi sujet na yo na famille, ondika apeso ata 1 franc. Siko bata bongo oke komitika so na maboko na bango, oke biko ya liwati, olingi bayeba basecret nyonso ya vie na yo. Yango biso tobendana, me toza bato tokoki kotelengana na poto te. Toboyaka nde tose respectaka, tomipesa valeur na coin na biso, mpo bango balinga bazalaka supérieur na biso, biso ozalaka na se na bango. Soki ozwi problème, soki ozwi te, azotonga yo. Sikoyo nazala ndeni? Ozwa problème, ozwa mpe te, akotonga yo. Vomi tozala na biso mosika, tovanda libanda, toyebi baconflit familial mpo eyinda te, ozala na stress te, tozala bien na telefone. Boni bien, boni santé bien, boni bana, toza na biso na telefone. Nyonso bato batelenganaka nga, bayaya babasi ya mindele baza bavilla, mais noya te, naoya nanga te. Pour éviter des problèmes, je ne viens pas. Vomi nazala nga nayebi ke soki ezalaki ndako ya Jimi na okende, ya ndako ya Jo na okende, ndako ya Prince de Matador na okende, ndako ya Bofi na okende, parce que wana eza bato tozala na bango même moral na famille, tosala même délire. Bato na biso plus batakine, tozala na bango esprit moko, mpo toyebani bapiaka na biso banini. Mais bato ya poto baza na mentalité moko na biso te. Akolukelo ata okimi problème, yeba yango ntina suka motema ekosuka yo, okoswana na famille. Pour éviter tout ça, lokola toya mikolo, vanda mosika na famille, me koboya famille te. Seka, zala na joie. So tobi tosala bino matalana, mes chéri. Tosala bino matalana makasi, tokevanda bandako baya na biso, tokobanda filmer bajardin, tokofilmer bavoiture na bango, tokofilmer mibali na bango na Poto, tokofilmer ndenge bavivaka na Poto. Bomona mpe apesinga chambre monene, nasalaka mpe balive, mais ta mosusu nasala motema naza l'aise te, naokosa bino kaka. So tolingi tolia na table, nasali snap: "Nous, on mange à la maison, hein." So tolingi tokisala boye: "Nous, on sort na voiture." Mais sa mota mosusu nasa motema nasala nga na kimia te. Ezaka oyo bino bomona na video e jali bien vanda pa bango e ta mosusu nazala l'aise te. De préférence, topréféra tosala bonde na biso, tokozala bariche, mais toboyi nde bakontele biso na liste yango ya ntango tokóma bariche makasi, ekóma ke avandaka kutu na Poto, asalaka boye na asalaka boye, indépendante. Mais so tobi tosala bino matalana, tosala bino matalana kitoko kitoko, tokende bandako ya famille, baopesa so talaka bato babalabala mindele. Donc baopesa chambre monene, suite yo moko okoti na ndako moko boye. Nga, grande sœur na nga na Afrique du Sud, na basi ya mindele, moto atiki sango lokwa ye aza te. Avant ya ovanda sikoyo na Belgique libela, moto atiki sango lokola ye na basi ya mindele na Afrique du Sud aza te. Atelemisaka bato molongo, apesa bato bambongo ya bagarantie ya bandako. Bobima na ye na voiture, bakale ye mare mwasi moko bazoluka, aza na kati awa, babwakaki biloko na ndako libanda, aoluka mpona garantie. Talaka yaya no, bato na Afrique du Sud balukaki mpona bagarantie ya ndako, aopesa communauté ekweli matanga, aopesa ba 15 000, abimisi, apesi, aoroule na bacarrosse ya danger, bajaguar, banini, mwasi ya mundele. En aucun jour navanda na ndako na ye, en aucun jour, Dieu m'entend parler. Nakenda congé, navandi une semaine mpa na ye. Oyebi mpo ani? Parce que j'adore le respect. Nalingaka kokoma charge ya moninga te. Mbongo eza lokumu na biso nyonso. Yaya na nga ariche, lokumu na nga na obetele tolo, c'est ma grande sœur, mais kokóma charge na ye nde na osala te, parce que ekolembisa, ekoanéantir nga koluka na vie, ekokomisa nga na retard ya vie, tellement aza kopesa bato ba argent de poche. Soki osengi ye, apesi yo. Soki osengi, donc bato, tala kaka bato tosalaka mpa na ye te, mais na famille mobimba moto awanga nango aza te. Chaque fin de mois apesaka bato argent de poche, abenga yango salaire. Soki tala yaya ya bongo, eh? Bandeko na nga mibale batambola na bavoiture na ye, surtout Prince Elmatador atambola na bacar na ye, momi ya mondele, palin danger, makambo tout danger. Ndeko na nga bo avida mobali nde moto asombela so lopango strange wana, place papa na mama biso tovanda, voisin mondele en face, mondele avenue, mondele kote na botela na strange wana, kota mindele mpo basombela bino lopango kuna. Nayebi te, fo mobali aya na bino azala riche, mapela momine lopango kuna, asombeli baparent. Nga nakenda na mobali afudisi, amona concession, amona parcelle, amona palin mundele afutela mama ya biso. Aza congolaise, auti Kisasa, akoli, aye po Afrique du Sud, mais mundele ofutela epa na ye. Sikoyo tala, congolaise, mundele afutela epa na ye. Bozwa suite nango eza ndeni? Bokanga mapanzi, bobanda oseka aire nyonso. Donc ole mundele ye afutela mpa mundele, mais na tusala nakenda kovanda pa ya na nga te, nazala kosala na équipe nationale na Kinshasa. Ken mpe nayebi, aya pa biso, ayebi bavideo eza. Nga alala na Afrique du Sud boye, hiver, mbala liboso namona drap ya prise, namona yango mpa biso, drap ya prise. Malili, hiver eye, ya na biso akesala bacha, babimi, bakesala bacha ya kochange bacouverture nyonso ya bachambre, bacouverture. Mbala liboso namona couverture boye, eza kilo te, mais eza ya chauffage direct, batiaka na prise. Namona yango mpa biso, namona yango epa na biso. Sikoyo so oza bongo, otikala osala eloko te na vie, parce que yaya bonga. Mais likolo nango, nazali na Kinshasa, naosala équipe nationale, nazali na Kini, tofinga bato, baotraite biso de bana na baza bafamille pauvre wana, batraite biso de tout le nom. Mais eza te ke soki tosala biso tout toa niveau moko te. Lekechu na me bango mpa biso, Cynthia Wadol baya, mais tobandi omona te ke il faut kaka te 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 te. Naluki, naluki, naluki. Na ye poto na kopo famille mobimba bando ofingela nga. Bomona détermination ya vie. Na bato mpe na famille baloba ye osuka kaka boye. Raison, bazalaki baparent te, ezalaki kaka bandeko. Ndeko na yo akoloko te, maloba ya ndeko na yo kozwa pouvoir likolo ya vie na yo te. Soki aza parent na yo te, il faut briser yango, obrise yango. Et puis na likolo nango olobi ke oa parent te, biso na yo toa bana wana, droit ya olokanga te, parce que ngai na yo toa bana, cousin, cousine, muyaya, leki, moto akolokanga te wana yo kondeko lokwanga. Mais toza na bato bablesse biso mpe na bafamille. Ye vraiment alika bavie ofingaka bato, akosuka kaka boye, ya kosuka kaka boye. Nasuka na poto na mbongo ya famille te. Bato mosusu baozela visa ya famille, billet ya famille. Natika bango na baAfrike, bazelaka kaka koya ya poto ya famille. Ngai soko naya koya poto ya famille te, mais natika soko bato bazelaka koya poto ya famille na Afrique. Tala niveau ya détermination. Nobanga na kopo nde nafingisi bato boye, il faut nazwa part na famille. Nafuye, nazwa part na famille, natiaka la main dans la pâte, nasimposa place bariche bosala cotisation na otya place baobenga bino. Lobi likambo wana na famille, baobenga nga, nasimposa. Otoa na bato mpe bablessa biso. Yo na bablessa o da bablessa o face à face wana, zemi ya monene waloba no maloba oyo baoyebi biso. Sikoyo nde okende ekini, osali baémission, bofingifingi bato, suka nango ezalaka mpona zemi na libanda kuna wana, voiture te. Avant kuta ozwa zemi te, kozala na Afrique du Sud, osomba mwa motuka no moko boye. Siko après Afrique du Sud, oye na car te, eloko te, ka zemi. Mais c'est dommage, c'est regrettable. Soki oboti, kende kosala cours ya salon comme ça, oluka basalon ya basud africain, okenda kosala no basalon basud africain, eza na mbongo ebele. Osali cours na yo ya manzaka, ya esthétique et tout, otiki mwana pa mama, osala bacours na yo ya poluki mobali ndomona na Afrique du Sud awa, organise vie na yo, enterre bavision nyonso ya kala ozali na yo na Congo. Siko oa na zemi, baoyebi so siko waya mobali no ye wana akei Turquie na internet ezoyinda. Est ce que otala internet wana? Yo bloque internet, baorappeler yo. Est ce que otala internet nde baofinga yo? Otala soi-disant tes amis nde baocritiquer yo? Otala nde ye mobali yango akokoloba te. Ah ben, c'est fini, hein? Il faut koyokaka na vie. Tala, ezala ba 9 heures, mai ya biso ekitanga. Nayesa belle sœur na nga, nasi omoni nga awa ofanda te, nabota. Laisser le temps au temps, reculer pour mieux sauter. Mais nga nazala charge ya motu te. Yango wana mpe, yango wana détermination. Nasota chan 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 chan. Bolinga maloba batekanga bino te. Ale yo juju bio, okutani ngaka na internet, olingi oloba na nga. Bino bwana baaudace. Et puis bino bobikaka mpo toa na Afrique d'ici, toa na poto. Fait atalaka bino, toswani na bino boye, nalali pongi o oh, kudu maîtresse pleine. Nakolala lelo coussin ya 6 ans, nalalelo ya 6 ans pena passé, me nalalela koka coussin, nalalela koka coussin 6 ans passé, nalela nango kaka coussin. Comprendre, bobikaka kaka tosala na bino, tofingana, tofingana, tofingana. Barando so ezaka bapays loka baAfrique du Sud boye. Ah, Nzambe na ngai, nde biso bakenda bapolice, biso bakenda baprison, biso akaka poto. Afrique yango mboka mafia, Afrique mafia. Oh. Bato basomba mundu na butu saka Afrique. Luka rando, sepela. Juju, so nayoki yo su na likambo na nga, nayoki yo matisa ye bato mo bakosela nga makambo, nayoki yo na likambo na ngai, nakosepelisa belle famille. Omeke na opusana e malembe malembe, ntina ndofinga osu te. Donc ndofinga kaka ma bokilo pa bokilo. Ah, nafingi na mwasi, nafingi pa bokilo, nafingi ma bokilo. Ngai nakóma na moma mo boye, yo lisusu te o yo enterré. Juju, nazwa kaka papa, mama, mwasi no. Namoni bo na fête déjà, nakanga bo bacapture papa, mwasi na yo. Nazwi na mwasi no, nakiso bafoto nemo ya kala déjà nasi na enregistraki, nabandi kodétailler vie na ye dans le passé. Eza makasi e, mpo nga nde namoni na fête déjà, nakangai da foto kota batole, nakangi yo capture mabele. Ta bozwa kokota suleno nyonso ekomi da potopoto. Mabele wana nyonso ezali mabele mo boye, omonaka ekota na badindaka mabele oyo ezali mbula ebetaki, ezali da mo bapotopoto. Jour okenda obala batole te, mo bamesa lokola mwana kuli na kimbantieki. Nakangi yo da bafoto na capture maa bokilo, belle famille nyonso da nazwa bo bacapture. Ya na bino, yaya mo baza kota, mwasi no alataki elamba mo boza kwa sengle, eyebana te so blouse. Ye moto ya liboso na omati ya miniature po epesa kanda. Alataki soki bubu, soki naoyeba forme elamba yaya mwasi alataki te. Abanda oganga mingi to bobeta basifflet ntango yo okota kota belle famille, moto abanda osote mingi, abeta basifflet. Ye nde pane nazwaki mpenza capture ye nde nayebi ke oyo aza importante na famille. Ye on dirait ndenge aganga ye mingi boye na famille, bayebi ye. Ye nde famata miniature, mpo ye moto asepela ye makasi, ye mpe moto aza osote mingi. Donc ye nde moto amata miniature, mpo ye nde asepela na libala wana. On dirait azali koyoka bapasi ndenge fille ana monisa bao bapasi. Ye moto amata miniature, moto ya liboso alepa bokilo amata na ma bokilo na mwana bango abali eya nyonso. Sikoyo papa abino na mama abino bamati miniature. Ah, yo nde oyeba lokola yo olingi koyoka ndo te, yo nde oyeba. Nasi Walesa aobengisa wana bureau, aloba: "Qu'est-ce que tu as pris?" Papa Walesa obengisa na bureau, akotuna yo soki ngai na mutu to na démon incarné. Yo ti oteisanga na église ya Walesa, ti papa Walesa okanga ndoki, akovanda mpe na église yo, naye koteya nanu, akobimisa modele na kofingela yo na famille no na feti no. Papa Walesa oyoka ngo, aoteya mpa na chere abi na miliu mabe, aosenga nga nakenda priele nga yo ti na suka nde na ofingela yo. Papa Walesa osenga nga priele nga ata na telefone, osenga délivrance na telefone, aomonake j'ai des milliers de démons, aosenga délivrance na nga na telefone, aba non, mwana faut adélivre ata na telefone. Memanga ka likolo na kosepelisa, osepela te. Ta matama mopanzi nzamba, ta matama lokola étagère, lokola basani ya mabaya, Monoko mopanzi lokola beloka basani ya mabaya ya kala wana bazotya bakopo na banjube njube ya ebandeli. Osukoli basani, obandi koclasser na se basani ya mike, bamifinuku, banjunga mike, banjunga milai. Alozwi mifinuku ya minene, otie mopanzi, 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 ekangi, etelemi bongo wana. Obi oclasser basani, tambanga mopanzi lokola banjube. Sikoyo tozotya bakopo, kopo ya 555, kopo ya 555, kopo ya plastique. Alozwi sani basa, baverre, okoti sikoyo, okomi kopangusa baverre, osala na vitrine, opangusi verre, otie na vitrine. Zela komona otie mino lokola molangi ya masanga epanzani na ndenge oseka, otie tala, donc oza lokola molangi ya Primus epanzani na osepeli so. Zela omona suki yana lokola ozwa motu mopanzi, ta dikosi, moto omema dikosi mokie, motu mopanzi, motu molai, motu lokola rail ya train, ta motu okoa city train, ta dikosi mokie na ebele ya charge ya motu nyonso oza yango, dikosi lokola liki, ebele ya charge ya motu monene bo mopanzi oyo ekopesaki dikosi mpasi. Dikosi asupporte motu wana na mwa charge, ta mwa dikosi moke lokola liki, ta dikosi na nsima yo, dikosi no ezala lokola crayon, tokotyango mpe tai crayon, tokomeli okala nsima motu no, okomi mpe yo kokoma mpe gomme, batie yo gomme, oeffacer mpe likambo moto akomi na kaye. Ta dikosi no, ta mwa dikosi moke lokola crayon, ezala na gomme na suka no. Namona mutu monene mopanzi taka eza na dikosi ya moke, kopesaka dikosi mpasi bongo mpwani do dikosi wana okokomelango mpe na nsima na kaye. Dikosi wana, ta dikosi songe, dikosi lokola liki. Continue na nga mutu lokola monima, eyebana te vandi wapi, suki wapi. Yo oyo ozala ta olala na mwasi no te, oza partout sauf na mbetu, oza partout sauf na lit conjugal. Donc moto abalako, moto abali, mais aza partout sauf na lit conjugal. Yo bozwaka ntango ovanda na basi na bino te e, bwaka nde e bosalaka te nde bobalana bongo, boyokana, bosalaka te. Bino boya na libala ya sika bongo, faut bosala chaque jour. Mpo bobalani sika, bwana na baposa. So bato babalani sika, basalaka chaque jour, bakolekisa ata mwa 2 jours, mais bacontinue. Donc bakosala ata 6 mois, basalaka chaque jour, chaque jour, mpo babalani sika. Yo sikoyo na lit conjugal ozalaka te, oza na live matin, midi, soir. Bosala te, bosala te. Oh, moto abali mais aza na lit conjugal te, okimaka, okosala te. Ah, wa mpe made, ça se comprend. Kosala pasi e yo so olingi oswana nanga juju, gumbama na live. Nasi na biso, so olingi oswana nga, il faut gumbama na live, opesi biso mokongo, otie telefone. Koswana nga na monoko oyo toswanela no te, mpona ndimaki oa mobali. Gumbama, apesa biso nsima na live, zwaka telefone, tya e juju bio, zwa telefone, place yango bien na light, salanga ka exercice oyo na osengo. Gumbama, apesa biso mokongo, zwa mokongo no gumba, zwa maboko na yo, kutisa wana makolo, gumbama kaka bongo lokola mobali. Zwaka maboko no, kutisa makolo, tikela biso kaka nsima likolo boye, tosala ata 20 minutes, tomona ndenge okoloba te na nsima. Nsima epesa biso bonjour, eloba biso live ya lelo nde tobandi yango. Nga juju, nsima moto eloba, yo oloba te, tokozwa pratatatata pupu. Oza polele. Soki oza mobali mpena mobali, tielanga light na telefone, gumbama, zwa maboko no, osala lokola bapata mbwa, zwa maboko no, tuti wana makolo, gumbama mpo to ndima okoya mobali. Gumbama, zwa maboko no, tiango na bapata makolo, pesa biso nsima. Kolobaka elo te, tikaka telefone bongo, tokokima na live. Monoko mosusu moto ekoyemba, monoko mosusu ekoloba, tokoka pum prr pan tan tum, tokoyoka ngo mobali. Bino bafille, bwana bokonza butu, basa bajuju, bwana bokonza butu, bino mwasa juju, boza na babokonzi butu mo nayebi te. Oni babengo ba mwasa juju na vie. Ah, te Nzambe, Seigneur, sala ozonga, ozonga, mokili ekufi. Koseka te, blocos mwasi juju na yo na mwasi no bosala bongo, omonake mwasi aopete te, mais yo opesi somo. Et puis ndenge opetele eza ata na solo te. Ndenge okopetele so ogumbami bongo, ekozala ata na solo te. Elakisi ke oa polele ntina mitiopo, oza polele, ezala so na solo te, mpo ewumeli tellement, mopepe kaka moto ekoma obima, ezalaka ta na solo te, mpo oza polele. Mpo babaka yo, yo oza nde mwana mwasi awuti obota, asala déchirure. Moni mwasi awuti obota sika nde tokembaka wana, push ish, push nde tokembaka wana, se ezofungama liboso, ezofungama, ozokoka te, bakati yo z moto ya mwana ebimi. Omoni nde se efungama, biso nde batiela biso bakisi ya bokoko, mo ovandi mpe mangana, mo bafandi so bakisi ya bokoko mpo se ekangama, nsima ekangama. Nde yo oza so étape sikoyo, yo oza yango wana juju. Faut tosala bambunjibunji, osala bakisi ebele, bamakasa manga, baposo ya nzete ya manga, bambunjimbunji, yo faut batokiselo biloko wana nyonso. Bayebisi yo panza makolo, ovandaka likolo ya cantine, komeka okita te, moto wana nyonso bayebisi yo. Nde bafiniki yo boye, yoka nsima no moto ekotisa vapeur mpo kangama. Bebe Benita ye mo mutaka lokola muscade, ya be mutaka lokola avion ya papier. Ya Benita mutaka lokola avion ya papier, lokola ba avion tozosala classe, toke congé ya likasa manga boye, ba avion ya likasa manga, tozalaki congé, bakoka so batete ezalaka sombo, so toke kuna libertinage wapi, kosakana ti 23 heures kwa biso, azalaki mpe biso te, bosakana nde bolingi boye congé, bokoye makolo sali te wana, baosokola bino na butu ava bokota.